lembola bapota oye mozu Lazare pardon mobola azalaki na donc ça pendant la ngoma mingi te poto côté la profondeur la makambo mais na likana yebisa yo après la mort il y a la mort après liwa simba liwa eza liwa mususu ezosela yo wana nde eza pure wana nde eza problème makasi kozala mozwi eza mabe te nzambe apamboli eza mozwi mosusu nzambe apamboli eza azwi nekisi te asimile logi te mais nzambe apamboli yo mais to bande ko mususu nzambe asalaki bango grâce wana eza bato mususu bazwi yango te yo zwi grâce na mbongo tant so botame na famille ya mbongo okoli na mbongo ti lelo yo ozala mbongo oyebi pasi te oyebi nzala te oyebi ne batambola na makolo te nzambe asala yo grâce wana mpe bato ebele bazwi grâce wana mais ntango ozwi grâce wana okomi na mbongo obosani nzambe nzambe napesaki yo nzambe napambolaki yo tala esika makambo eza ozwi mokili otie na motu kozala mpe mobola elikolo bate lokolo oza mobola okokota lola mpo oza mobola ondimi yesu te mobola ozosala makambo mabe ya na babola mosusu amobola me ya na ketu bolimbisanga ketu donc motema mabe mpo na baninga oyo bazwi ye lokola azwi bongo il faut ezala kaka eza kisi ye moto asacrifiaki bato oyo soki kaka moto akufi na famille ote ye nde moto azosacrifie bango oza mobola oza motema mabe opesi bino mbote mingi na kombo na Yesu Kristo nzambe azwa lokumu na bokuta na biso lisusu na ntongwa lelo tomemeli bino sango malamu na Yesu Kristo sango malamu ya oyo ezali komema biso to komema biso na kati ya bokonzi na likolo po ete tobengami mpona ntina na yango boye tosololaki mikolo eleki la fois passée tosololaki likolo na l'obéissance to botosi na liloba na Nzambe tolobelaki likolo na obéissance mpe désobéissance non so tozoloba mpona kozongisa bato epai na nkolo mpo bato bazonga epai na Nzambe mpo Nzambe azobenga abi revenez à moi bozonga epai na ngai boye ndeko molingami na ntongwa lelo toyi kolobela yo likolo na après la mort il y a la mort kolo merci na tongwa lelo kolo na nguya nyonso opesi biso susu tangu ya kozala liboso na yo pe liboso na peuple na yo kolo pona koyoka maloba ko ute pai na yo Nzambe disposer motema ya moko na moko pe ya molandi moko na moko nyonso kosola kolo ezwe sika pe ezwa place na moyoki nyonso na kombo Yesu Kristo to bondeli bongo amen lelo tosolobela danger moko boye esengeli oyeba yango buta muso oyeba kango te biteso na kufi na ngai kufi moto saka kufi esili après la mort il y a la mort sima ya liwa mosusu eza esengeli oyeba yango liwa ya liboso tozolobela wana ya liwa te wana eza tolali pongi Bible elobi moto awutiki na mabele akozonga na mabele mais ntango kufi ndeko molingami pardon simali wana yo makamuni neza kuna makamuni no yoko kuta kuna makamuni makamu ezalaka na kufa te na yebite mekola na makomi tozotanga na liloba na Nzambe na séjour de mort tango moto akufi akei awa na mokili bakundi bamoni alali balobi oke son âme repose en paix baye na fleur ya kitoko parti pe bakomi que ton âme repose en paix mais okei Nzambe alobi nanga nayebisa bino makambo oyo eza bato mibale yebi yango te tokena otanga liwa ya bato mibale okolo apesaki okolo alakisaki pona mozwi na Lazare
batumi bale oyo mozwi na Lazare toyima Lazare azaki mobola mozwi azaki na mbongo na vie na bien avani na mesa na zolia bien kitoko Lazare avani na se Bible ezolobete azolia biloko oyo ezokweya na se na mesa omokonzi oyo mozwi azobwaka mozwi azotika Bible bambua na ye ezo kolembola bapota oye mozwi Lazare pardon mobola azalaki na donc ça peut nana ngoma mingi te poto côté la profondeur makambo mais na lika na yebisa yo après la mort il y a la mort après le roi si ba le roi et là le roi mususu tout c'est là yo wana ne za pire wana ne eza problème makasi kozala mozwi eza mabete nzamba pamboli eza mozwi mususu nzamba pamboli eza azune kisite asimne logité mais nzamba pamboli yo mais c'est bande comme mususu nzamba sala ki bango grâce on est ça bato mususu bazu ya moté yo zu grâce na mbongo tant so botame na famille mbongo okoli na mbongo ti lelo yo osala mbongo oyebi pasité oyebi nzala te oyebi ne batamu na makolo te nzamba sala grâce wana pe bate pele bazu grâce wana mais tant ozu grâce no comme na mbongo obosani nzambe ki nzambe na pesa kiyo nzambe na pambola kiyo ntale sika makambo eza ozu mokino tie na mutu kozala pe mobola elikolo bate lokolo oza mobola okokota lola po oza mobola ondimi Yesu te mobola ozosala makambo mabe ya na babola mosusu mobola me ana ketu bolimbisanga ketu donc motima mabe mpona baninga oyo bazwi te ye lokola azwi bongo il faut ezala kaka eza kisi ye mutu asakrifie ki mubato oyo soki ka mutu akufi na famille ote ye nde mutu azosakrifie bango oza mobolo me oza motema mabe oza mobolo me ozokili kosala makambo mabe pardon ozokili kosala makambo nzambe mpe asepele yango te na bobolo no mpe okenda mlifelo mais na bato mibale base retrouver mozwi akufi le pardon Lazare akufi muta liboso mobola akufi yoka Bible lobi aba Bible lobi azalaki na mobola moko kombo na Lazare alazamaki epai na ekuke na ye nzoto na ye etondaki na pota azalaki na posa na kosilisa nzala na ye na biloko bikwaki na mesa na mozwi kasi ata bamwa pe bayaki koleta pota na ye mobola kufi pe amemami na bage kuna na tolo na abalayama mobola kufi amemami baescorte ye baange baescorte ye tala mutu awa akufi bakundi ye akufi me kuna vi mususu makambo mususu ebandi baange baye baescorte ye pe akiko se retrouver na tolo ya Abraham nazo so ndeko que ce soit passé que ce soit difficulté tikala kaka na ngamu na nzambe tikala kaka l'obéissance ya liloba na nzambe eza mokolo moko ekofuta yo ata lelo souffrir lobi o souffrir te bascorte na ba ange pe ba memi ba tie na tolo ya Abraham siko yoka kufa mususu mon super kufi pe akundami babi tama leki quelques mois ne bite suka ne me babi kaka mon super kufi mais tama zo ko babi mozui akundami il y a une différence la différence ba différencier mobola kufi amemami na ba ange na tolo ya Abraham mobola pardon mobola kufi amemami na bage batie na tolo Abraham même ozoko babi akundami wana na cimetière tikali wana na cimetière soki otangi yango okotanga toza na Luc chapitre 16 au verset 19 okititi na se nango Bible bete mozwi ta makufi abwaki misu kuna na musika na likolo atali amoni Lazare
amoni la misu nini po asa kufi mutakufi misu poli nzote poli nyonso décomposé mais le la kufi amoni ndeko moninga nazo yebisa boy omoni makambo zo sala soko kufi kuna ekolanda yo pe okomona yango soki ozosala mala okomona bolamu na yo mais soki ozosala mabe okomona amoni Lazare na tola Abraham abina omona neti na omona te c'est pas possible abeleki papa Abraham ayebaki papa Abraham ndenge nini directement bayebi wana Abraham wana Lazare ndeko koyeba okonolongola zemi okoyeba na place na mokolo na esika na munganga oyo olongolaka bana bato bazemi na yo moto olakisaka bato bakisi ya kolongola bazemi okomona mokolo wana yo moto ozokolanda basi ya bato olanda mibali ya bato ozokoempoisonne bato yo bautilisaka yo mpokele koempoisonne bato yo bautilisaka yo mokala mpokele kosaka bakopi ya bamakambo moko ya mabeboye okomona yango awa na mokilo kufi me kuno kufi te omona yango toana nzoto oyo tozala mona mokili me toana nzoto mosusu donc molimo na yo yabe moko ya nzoto eza na misu eza na maboko eza na matoi eyokaka elobaka po awa tozoyoka mutakufi mozwi me kuna azoloba Abraham pe kuna azoloba okoloba abi papa Abraham yebisa Lazare apakala litanga ya mai azolela litanga ya mai yango nzoto moto moko na mokili ko emilie mutu te mutu aza peme na yo memi boni na yo mwana musala na yo ko emilie te tala Lazare azaki emilie epa ya mozwi mais akekuta ye aza Lazare na likolo anetolami na tola bra ye aza na se aotala boye keba na mutu bosana pembe ko emilie ye te ko seka ye te ko tiola ye te to tiamo entre parenthèses mukolo mosusu alobi atilanga litanga mai ekosala nini abi na pasi awo esika naza na pasi ndeko ezala mokolo moko soki okoyoka makambo te okoresiste oyesi motema maka nga na pasteur na évangéliste na oyo kosoni te mais na oyebisa yo makambo ya solo nzambe ntango atindi Ezekiel abino na otinda oyo epa bato pa batomboki bato mitu makasi me kobanga bilongi na bango te mpe kobanga maloba na bango te oyo koloba oyo femme certaise oyo soki nini nga na oloba kaka na oloba na para nzambe et surtout mpe toza na mois de mars apokeli litanga mai ayebisi ye Abraham alobi na ye eza impossible de biso na bino kuna séparation ezali ndeko mimi awa oza na mokili yeba kosala séparation Bible elobi mpe somme David azoloba esengo na moto oyo aboyi kobila toli ya bato mabe esengo na moto oyo avandi esika moko na bato mabe te esika na batiole esika na basasa esika babomela bato esika bato babula mabe Abraham alobi moye ya kuna pana beneza te yo me moye ya koto eza te mais yo omwana na nzambe yo ondima Yesu kuna na kawana kuna kote wana okeluka nini okesala nini makambo wana boosala obovanda ne kiri wana eza makambo nini ekomema yo na nini ekofuta yo na nini ekokufa yo na deuxième liwa. Alléluia. Alléluia bandeko balani ya HP Media. Na mimino parole de Dieu. Mozwi. Yoka mozwi. Papa Abraham. Na sengi iwe. Tinda Lazare akena ndako na biso. Na bandeko na kuna. Na bandeko na kuna.
o batikali kuna ake te ya bango. Papa Abraham alobi impossible. Kuna basala ba pasteur, kuna basala na évangéliste, kuna basala na Nzambe base. Soki bakoyokela bango te. Ndenge ngape na ote yo boy. Soki oyokela ngate, okende na deuxième mort. Mukanda na Apocalypse chapitre 20 verset 12 et zoloba. Na moni pe bakufi minene na mike. Batelemi liboso na kiti le bokomi. Pe buko fungolami. Pe buku mususe fungolami o buku na bon moy bakufi basambi sami na makambo masili ko koma na buku yango na motino na misala na bango soko ezwami na sote kaka na 15 soki ezwami ete moto akomami na buku na bon moy te abwakami na libeke na moto o eza kufa ya mibale to lobeli après la mort il y a la mort. Ah ouais, j'ai vu les morts, les grands et petits qui se tenaient devant le trône. Les livres furent ouverts. Les morts furent jugés selon leurs œuvres. Ndeko molinga ndima Yesu Kristo lokola mokolepe mobikisi na yo. Pour les gars le jugement wana te. Peta mo ndima Yesu Kristo lokola mokolepe mobikisi na yo. Otango la paix. Ndege liloba na Nzambe lobi. So otango lokola liloba na Nzambe lobi te. Yesu alobaki mingi bakoloba koloko na teyaki na komora yo na salaki boye akoba bolongwa na yebi bino te. Oh, il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont à Christ. Oui, eza bongo, mais tambola pe kati na Christ. Tambola pe ndoba na Nzambe. Pour se condamner te na mkolo yango. Pour se retrouver te na parole bi kolo na yebi bino te. Après loi, loi mususu ezali. Okoleka ne sambe se ndeko molingami. Bonne na susukisa na mukanda na. Na susukisa na mukanda na Jean chapitre 5 verset 29. Pe bako bib na bani na 28. Bokamwa na likambo yote. Pote tango koya. Wana nyusu bazali kati na nkunda. Bako yuka mungongo na ye. Pe bako bima baoyo basalaki malamu kino lisekwa na bomoy bo basalaki yauli kino lisekwa na kosambisama na kangi bible na nga osala yauli ndeko osala ba ventile osala loyenge bima kata ba ventile bible esaleza mokolo bakufi kelelo kobeta bakufi bako yoka mungongo ya kelelo wana bible bete bako bima batu nyonso bakufaki bako bima bako se. Mais ce qu'on va kabola boba salaki malamu ni to lobel ya kupeka mbongo l'église pour pesa kama dîme l'église pour sala kama l'église pour kabela ba pasteur pour yondo soma le pang l'église yondo mutoto l'église ona mais otambola mabe bazo le malamu ni imalamu liboso boba kama na crainte de Dieu boba kabona mabe boba bui mokina makamona yango baba ozala côté na bango. Bako mungongo bako bima. Boba se malamu bako sekwa. Yo pose bako sekwa melikaboza ya kombata. Kokuta na Yesu Kristo na mapata. Na ote Yesu Kristo. Na tongo lelo, na biminda ko tomo amuteshi ne kanga melengana komata ba 7 mois. Zonge pana kolo. Nzamba ningiyo. Ndimela Yesu Kristo lokola mokole mobisi. Ato bomaki république mobile. Ato salaki mabe nini soko ndimi akolimbisa masumu na yo akefase komo na yo na buku na deuxième kufa aiba okenda kufa mibale yango ne l'enfer lifelo o satana nzamba sa lifelo pona batu te o te nzamba sa sala lifelo nzamba sa lifelo pona mutu te biso toza bana na ye asali motache pema na bomo ekate na ye asala lifelo pona satana atosakite atombokaki abwaka mana mokili sata leo kende ye moko te na bona tongwa lelo esiko zali kanga misto bondela ngalo bondela kaka pona lisumu etangiyo ngalo bondela kaka pona ozalaki pa Nzambe mais lelo zonga sima eloko ne etangiyo bateli bana Nzambe mais ozoko ko yete ba promesse kaka na ko yaye lobi yo zaka pota ba faire wana tapte je n'ai pas le temps. Les pasteurs sont des manias. Ndegela mo 18 ans zakina mokili aluka ba pasteur te.
mais là la kofi kuna azo papa Abraham batira bande ko na Lazare so no kiake teye bande ko na yi avec Abraham c'est pas passer bazali mais les lieux c'est comme problème à passer les pasteurs sont des mendiants, sont des voleurs, sont des impudiques, sont des adultères. N'est pas dans le bas, des gens qui ont bêté dans ma calcul, on est bien gaité, ma calcul n'est pas bêté là. Yo quand le baranzambe, on a nos pesa yo. Tu connais. Bible dit nanzala mosako, ne Israël a bimaki na Égypte. Nza basaka nanzala mosako, nanzala batu. Nza be pas yele mokili. Bible dit Allah taki nzoto, ayela mokili. La parole a été faite chair. Au commencement était la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. La parole a été faite chair. Elle a habité parmi nous. Nous sommes là quand c'est là là-bas tout. S'il y a des faux pasteurs, Nathan il y a li, il y a bala pe bazalaki, mais lipe, il y a solo bazalaki. S'il y a des faux prophètes, s'il y a des faux pasteurs, oui, il y a malamu pe bazala. Mais comment yo sala? Bambo yo bebisa na basi uchamu kina mtu olobela ngote obetele solote osomela masi mtu osomela lupa baboyana obeta ma solote mais yo kaka soko les pasteurs sont des voleurs sont des mendiants des impudiques mais soko yoka awa manani mozwi azosala demande yabaka mata Lazare bazomsana mukilpa teye bandeko na yo batikali bandeko ezali yo oyo zo continue na makambo wana mozwi bandeko sala. Moi je suis moi. Mais il y aura un jour. Il y aura un jour. On kolala. Pesa monsieur le kolanda yo. Mais na bondi na comme Jésus Christ. Ça monsieur la note parce que Jésus Christ a écrit mon kili. Ko kufa la biso, pour te biso to kelele ça monsieur le wana te biso to bika. Ne ya moto ye. Ni amokole ko solola na yo. Alléluia. Pour être zonga. Ya kanga miso sika ozali siba motema na yo luka basena nzambe yo kama mozo ase demanda luka basena nzambe so uzana poto za wapi esiko zali luka basena nzambe so kipa ko benga na problème ezate ba mama ngai pele na zaka ozana loko moke kanga na zalaka ko sambela na zoka batem ozo batem kanisa fe mukolo salaki ozo ki batem ndai ola paki eke wapi bolingo na nzambe opaki wapi mawa mukolo soki baptême au salaka fait beaucoup attention avec ces faits benga na plus 243 81 746 22 47 plus 243 85 246 38 88 na sa besoin bato ba ko benga ngo ba limba so pa na kolo bato ba ko benga ngo ba limi Yesu o ba balanda Yesu oyo mwana mabe wana na nini bato wana sima maboko na motema oh mokonzi na nguya ezayo ndo lobi aller partout le monde prêcher la bonne nouvelle à toute la création et celui qui croira qui sera baptisé sera sauvé mais celui qui ne croira pas sera condamné mzam libota na yo bana na yo to sami na lolenge na yo ne lilingi na yo o sala ki felo pona mutute zambe ba nyuso ba ni maloba o ya tata musika zambe simba bango bo ba bete ka mabaku pona ba pasteur pona ba ni batike église balongwa nzambe kitisa mawara yo zongi sabana no nzela bo ba ndimini yo te kolo bandimela yo bo ba ndisi mitema na bango kolo lobina kolo na motema na libanga ena ko possible motema na mosuni motema ko yamba maloba oyo kolo motema eko simba bana na yo bazonge pa na yo kolo poto zana tango mabe poto yo racheter le temps quand les jours sont mauvais molimo sa tozo esika molimo dabitema bana ko conduire bango kolo babunga kinzana na kozanga ko yeba kasi lelo bo yebe temeli bo sora bango na nzana liloba na yo oye telemi o musali na yo ya mwasi servante na yo pona ko pesa na peuple na yo to komisi yo to toni yo ozamana bo baza ba problème sali la bango bunde la bango bo baza malade bikisa bango bo baza ba difficulté sali la bango ngol bo baza de mabe limbisa bango na kombo na Yesu Kristo amen. Et te Yesu Kristo makasi